Te, kote na ye mpena nayebi ke mwa 5 mois wana esali ye bien, malgré balakisi 0, esali ye bien par rapport. Bon, balakisi mpe ki vrai, hein. Kote na ye ke bien, biso ya malamu toloba mpe mwa bien ya malamu, mais toboyaka nde babakisa ba 0, mais mwa 5 mois wana esali bien, voilà. Local. Te, wana mamba pampamba, bato baa na eloko oloba te, nde bayaka na mambo wana batie. Bon, est ce que oyebi ke ngai nde naza boye, bato tu bayebi moro te? Bato so bake mpena babeti boye, bamona mpena moro te, nano ebima te. Mais succès ebanda osala succès ndeni Odile Manzaka abulaki le roi de la forêt, alobi moro te. Odile Manzaka na ba Alex Ntima depuis Washington, tombé du ciel, masa na nga akwea bambama. Alex Ntima, je te salue. Et président Mbila Nkolo aussi, je te salue. Epai wapi napesi mpe mbote pali Evengeso, papa na Gracedi Kevel Utete depuis oyebi kanga mopanzi wana elala te. Et David Mbadi aussi, on te salue par rapport à game yo oyebi. Et pourquoi pas napesa mbote pa Fere Mabiala, le patron silencieux, epai wapi mpe napesi mbote pa Emile Waba et puis coach Ngiama. Ngai na banda olata mpena kimono, nalataka kimono, nayoki etambola mpena, naosala baémission na nzela, bato baotuna: oh, namona mpena ke oh, basportif tout bakoma otala mpena ke oh, mais mwa mwasi olata kimono boye aza judoka et tout. Après bayesi bango te, aosala promotion album ebima, nkombo na yo moro te. Lepuis lelo ekota na mito ya bato, bato tu bayebi ke Werrason abimisa album moro te. Toza na mpona osala bapromotion ya bia mpona baorchestre na biso, toza kaka te mpona toloba ebele. Exemple moko kaka ndeti petit Fally, bapesi nini, 5 mois. 5 ans. Te, babakisi ba 0. Ndenge azwi 4 ans. Yango nalobi 4 mois bapesi ye wana, babakisi ba 0. Est ce que eza fingam na TV? Afinga te, azwi yango mpo ya nini? Ayaka pena ya mosusu mwa nzembo, trois nzembo mo ebimaka nde oyemba pena, ata oyemba wana ndenge na ye wana, me bato baokanga yango quand même. Omoi teke azwi mpe mwa 4 ans na ye, eza kaka teke mpo. Ah, 4 ans, c'est bon. Te, 4 mois babakisi ba 0, mais tozo encourager le mal te, yaya, to encourager le mal. Alexa Ntima, Ntima, Alexa Ntima, Nzambe kutu moto asala motema, akoma ne kokamwanga ndenge nakomi so yanga cercueil, ofandaka yo moko naka nzeya Werrason ozara eya Werrason oza. Totombolaka na bango, merci. Totombolaka loboko, tombolaka liboko, tombolaka loboko, tombola loboko oyo namoni bino, toyemba sikoyo. Bonjour, nous sommes la team Lily Decoration. Notre staff est basé aux États-Unis d'Amérique. Nous sommes là pour vous offrir nos meilleurs de nos services pour vos événements mémorables, inoubliables. Faites-nous confiance, nous sommes disponibles 7 jours sur 7. Merci.